Bobetana le président Maboko. Combattant toujours kocha makamunyo sur la mulongo. Ndenge toyaka wa ngana yaka na base ya président J. Muntu oya la kisanga politique eza président J. Même toyebi bien ngai na pokwa soko lingomo na base na ngai yaka na quartier 1. Nde ko na base yo moko ko kama olobiti sekedi. Ou bien président J la pamboli mwana oyo na kindoka IDPS ou bien likamuni IDPS viva viva Fatibe béton combattant otolobaka méchant toyebisaki bino FCC tozobunane na salle d'urgence awa lamuka na morke yango ozomona en tout moment FCC azokota ba réunion parce que nayebisaki bino clairement FCC aza na lambo bakaboni deux partis parti mususu balobi toke na ngambo ya population to senga bango pardon population na ngambo ya PPD mususu balobi ete biso kaka tokozala na Kabila mais ba oyo déjà bazwi conscience ya bomoto balobi Kabila ndenge azali wana za sénateur en vie plupart bino pe nde boza wana FCC précisément na PPD bobi makate oto benga bokoma baloko yango omoni bazokende na ngambo ya parti na bango kozwa tous les gouverneurs na bango ya FCC kocha bango ba fédéral na kati ya ba province même lobi bolanda kitadima lobi ba uti kocha ye awa o comme secrétaire général oto benga ya jeunesse ya PPRD lobi combattant ezali kamopo ba se préparer na 2023 toyeba boko tika la komona lisusu oyo ndeko yo Shadari ata muke boyokaki alobaki tokomi na moment hyperkite alati mpe doboki yalati kimono oyo tobenga ya basportif alobi tokomi moment ya oyo tobengaka moment hyperkite nazoyebisa yo akanisaki biso tokorépondre ye mais na sepeli na sanction bimaka te esali nini abosani aza na problème na justice bilobaloba na ye ezolukela ye nga toyebisi ye Shadari kanga mbanga na parce que Kabundu arapelaki bango ne fils que soki bozoyoka te boyebela bien bokonage na fleuve ko combattant Kabundu ayebisi biso boye tozala ozage tozala angele asengi biso toujours tozala na alerte générale parce que partout yo zali boyeba bien d'ici bientôt tokoma na décembre bolandaki mokonzi mboka na conseil de sécurité akotisaki maintenant na armée na biso bainfiltraki yango makasi na lolenga kosakana te nde bainfiltraki armée boyokaki mokonzi mboka betaki sete na bagénéraux ayebisi bagénéraux boye oyo bien akokoka mosala te atika mosala soda par rapport ya nini basengi ba démission na bango pourquoi le fisc na SCAPI par rapport na SCAPI na moment oyo bomonaki précisément soki bapesi oyo tobengi po ete batake ba rebelle mema baye ko découvrir na population bazobomba ba arme na bandako na bango na minute oyo yango babeti sete balobi le fisc oyo bakoyoka ba secret oyo armée bimi yeba déjà bakokanga mutu wana IDPS viva yango bouti koyoka général moko oyo azalaki awa na Kinshasa badepeshe mbangu bwende fiske akende oyo tobenga na Kigali awa bapeshe me selo bainformation balobi MONUSCO azalaki complice mpe na général wana mutu anopesa bamot d'ordre na esi ya pays combattant tolobi tozala angele combattant awa baute ko découvrir oyo tobengi bacontener mo ya Moïse Katumbi à part oyo kokanga nanu oyo ya tango fort oyo bakangaki yango oyo tobengi na banini ya bagirafe ya baivoire ya bagirafe à part wana bakangaki nanu oyo ya Moïse Katumbi wabe eza na banyamo babenga yango pangole bakangaki nayebisa yo combattant yeba bien copie ya Iramu de Sili yango omoni ndeko wana abande kosala bakope ebele na se bakangi bapangone wana contener mobimba bapangole baokenda yango mpo bake koteka libanda ya moko parce que boyebi toza na pangone eza kaka na RDC yango toyebisi yo à part aussi ndeko na bino tango fort
obino boyebaki ndeko na bino koto bomona opesa bambongo na baéquipe koto bomona azosala bado inutile mais aza quand même généreux simple mbongo wana tomanda okama mbongo wana banda kozwango wa azo continuer toujours moyibi bauti kokanga sous conteneur oyo tobengaka ya baivoire ya l'éléphant badécouvrir plus de 100 l'éléphant babomaki na 1000 l'éléphant oyo babomaki na est ya pays na minute oyo bakangi baivoire wana ya kosakana te le fisc abaki ekoteyaka toujours libanda yango tozoyebisa mese tango fort baacte azosala yeba déjà peuple congolais ebimi na poisa yeba bien tango fort oyaki musala armé bwe oyaki musala shida IDPS viva soko olingi ozala convection mais tika armé bato baza na volonté ya kosala armé combattant à part wana yeba déjà kala mingi te ozoka change de monnaie ya mboka na biso IDPS viva toyebisaki bino papa FCC abombaka mbongo na ndako aza pe na machine ya mbongo na selon grâce ya États-Unis d'Amérique bauti okanga déjà moi quelque place alosala mwa bambongo na bango na ndako ne fiske soko omoni franc congolais belé eza na terrain ne fiske basalaki ndenge wana po ete oyo tobengaka dollar emata population ayi na faci na kati ya terrain awa nazoyebisa yo kala mingi te mbele ezobwakama nazoyebiso eza information source si kala mingi te ozoka échange ya monnaie yango tozosignale bango bavana mbongo na bango na ndako ekotulela bango ande ezalaka kiselo moko eza boye soki botali bokonzi tu eza na monnaie nango Mobutu ayaki awa azalaki na monnaie na yo tobengi Zaïre merci vraiment oyo mutungu baye aboye kosala na monnaie ya Zaïre ya Mobutu sikoyo Faci aza démocrate mutu aye na pe na kimia en tant que mutu akotisi droit état de droit na kati ya mboka sikoyo bango bayebi eloko wana yango wana Kabila komosala bambongo kuna ba 1000 francs ya sika Kabila aza machine ya mbongo du fait que soki babimisi mbongo wana ekota na kati ya population inflation de monnaie ekota dollar emata franc congolais à lebele siko na yango président apesi bino information si kalate tolia le peuple d'abord IDPS viva IDPS viva ok monsieur bomoni équipe na bino tolobi boye tozosignale bino ke Kabila azobela motema nazosignale bino bana poto malade ya motema bolukile médecin kuna soki na poto awa te awuti na Togo balobi te mbuma mabe leka ake na Guinée équatorial balobi te awa te na mandefu ya boye leka awuti na Kiba kuna balobi awa te papa leka nzela ngai nakende wapi frère Patrice merci beaucoup na nzembo wana aponaki na ye Congo me azalaki mwana Congo te nzoka aza Rwandais yango biso bakongole tolobaki Rwanda kodirige biso te ozala Rwandais ata ozala awa na Kinshasa okanga bisa parce que réforme ya armée ezobanda na décembre réforme ya armée oza tango faible yebake mwana vita nyonso azali ya koyoka kanda te tango faible tozokanga ye d'ailleurs obomela biso équipe kende toboyi yo John Numbi ozokangama boyoki bamanda dare ya kosakana te ezokweya CPI alobi bavandaki batuni procureur wana préoccupation M. Kabila alobi non M. Kabila doit être il faut akende na Guantanamo po asali mabe ya makasi po akende na te pays akozala juge kayoki ndenge wana je suis malade ya nini motema wana si koraisonne bato bomi tro siko motema ebandi kobeta be omeli jamba ya tro oloni ya kobaka ya komela ba whisky ya makasi omoni kote tokomi nzambe aza nzambe Kabila nzambe aza nzambe taonda avant kufa bakosi ye bapakole poudre mata likolo lelo mataki likolo osuki wapi opanzani armimonaki yende nzambe mais le Dieu tout puissant azali le créateur du ciel de la terre tout genou planchira devant l'éternel Dieu tout puissant
yango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atikaki mboka na maboko ya Nzambe alobi papa ngai nakokoka te yo kamba mboka oyo eza malamu te Félix Antoine Tshisekedi lobi ezalaki na mise wana mise depuis samedi mise wana basalaki yango bakoki te ya ye asilisi bango bakomi koloba na télévision mise wana eza ya biso ya bino nani biso nde toinaugure eza eloko ya bakongolais eza mbongo ya bakongolais vrai ou faux na yango toyebisi bino Kabila atikaki soki 2 milliards de dollars na kati ya banque en espèce zéro mboka en panne mais lelo vous se retrouvez na 10 milliards et puis tozoka na année prochaine au-delà de 10 milliards 16 milliards et c'est sengoté lelo saut de mouton pas de kokanga photo mais nazo mona bango na RTNC na ba chéri oyo kuna na pompage et c'est sengoté mine zopela kostakana te. Mes chers amis, mes chers frères, toza ozage yango tolobi boye si boyoki bakamerunais balobi tozobwaka Paul Biya na fulu so bokolokota ye bolokota ye biso Nzambe atindeli biso faci mais bino bozo comprendre te tomela faci aza lokola Coca-Cola boisson oyo ezomela mokili mobimba vrai ou faux? Mes chers amis, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana mayele alandaka bachaine oyo baconseiller bazobenga ngai balobi no oza na base ya makasi so boyoki bazwinga na mosala a partir ya bakamera oyo po mutungisi na bandako tiango kate mais façon nazoyoka décembre nazoya koto nazoya mais naza conseiller président nalandaka bino merci na bakamera oyo mama ozala mosala na bino eza mosala kitoko eza boulot vraiment idps viva muzitu boyoki muzitu bazokanga ye mpo na un tribal alobaki bazokanga ye lelo bazalaki ensemble na muka si Moïse akimi lelo banome Moïse vice président ya FIFA beta maboko banome vice président ya FIFA Félix anome ezali poste bapesaki Félix alobi te yo Moïse oza moto aba match bopesanga kamera na yebisa ye idapese viva bazwi vice présidence ya FIFA balobi Félix so alukila biso mutu Félix abandi kotala alobi te nazala mutu moko bazobenga roi de penalty Moïse Katumbi Cham ye aza fort na makambo ya match bazwi poste wana bapesi vice président ndeko eza na mbongo ebele balobi par mois 500,000 dollars sikoyo Félix tala atonda na boboto ye afingi asali n'importe quoi ateka iranium mais bazongisile bula bapesi vice président nayokaki alobi merci beaucoup na faci ya FIFA bagrade ezoya balalisi pongi kende na FIFA na makambo ya match tikila biso politiki boyoki lisusu na OMS Organisation mondiale de la santé poste moko ya munene mais bapesi yango na ndeko na biso asisi Ebola Jean-Jacques Muyembe akomi numéro 1 ya santé soki na nini batie secrétaire Afrique centrale ya OMS eza sengo te ndeko betela fatiata maboko na yango fatia zo continuer débat bato bakozwa mosala biso nyonso toza à la recherche du travail so omoni tozotia bakame à la recherche du travail po totangi classe tozosala eloko te naza licencie na gestion financière na ISC mais nabeti 37 ans ya kobunda bazolo ezovimba bamisu ezotela ere nyonso mabanga komema bamamarie na mokongo mamarie ezokende te lelo eske bakoyokela biso mawa te papa Fati tobeti 9 mois général Kabunda 3600 giga oyo tosali mobilisation mpona kolakisa bato wana ke bakokoka biso te
Jules Kalubi na sali mama na longoli batu na zandu makolo ti aéroport ti permanence mobilisation plus de 600-700 personnes na nzela makolo papa Kabundu. Est-ce que koyo ke biso ma hotel général Kabuya mais kaka nde toyebisaki yo ke redynamisation parti lokola ozobanda na Kasangulu bato basepele awa kosakana te tozokende ti bandunda équipe déjà Mbushimai bazozela biso Kananga Tikapa bazozela biso bana poto nazosignale pe bana poto walobi soki moko azongi mususu azoma soki moko azongi alobi a président nyonso na mutala basali toko récompenser bino boya même na poto eza sengo te na mikolo na kubanda koloba fort bo ba récompenser ngana kini na kokima te. Mes chers amis de lobi boye Kabunda 3600 giga mwana mayele asalaka na ngonga abeti alobi bakonaje siboyoka kinzembo moko yembelanga nzembo wana bakonaje sadari bakonaje yebisa bango bakonaje Fati bolingo yo bolingo ya Fati bolingo yo bolingo oyebisa bango abaye kolabonaje oyebisa bango abaye kolabonaje Fati bolingo yo bolingo Fati bolingo yo otaya ya Kongo yebisa bango abaye kolabonaje yebisa dari aye kolokonaje yebisa sadari aye kolokonaje ok bo beta maboko makasi beta maboko ok alongo la ba. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.